Barcelone TV. Vas-y. Ba papa pe ba maman. Étudiant na ba professeur. Nasala constat omona fille moko ye abandi TV kaka lobi na ndenge mabe te kaka par exemple atie kiti ofinga vraiment ozomona odemare motu moko bafandaka na pala azobetele maboko lokola mati ya vita na mazembe aye sikoyo na mwa tv ando ofinge eloko wana soni epianga kanda epuis mambo yango sikoyo fale banda ata na ba biso ba chronifuati oyo babengaka biso nde tocreaka makambo mais bandi na ba comédien Ozo comprendre Lalou? Lalou ba comedien ba mitema mabe hein. Je te jure ba comedien ba mitema mabe. Et puis motema bango eza siko mimi na bato ba ozwa te. Ba fille ba ye lelo ba zwi makambo na minute po ba kuti muta motema mabe. Muta lipopo muta kala. Ayebi bato mpe bayebi ke nakoloba na lipopo. Na ba famille na biso propre tokopapana tobomani Lalou na suka nango tosola. Bo ba famille tokutani libanda. Nayebi te ke Gabriel afinga makoleka ba théâtre tout. Nayebi te. Non. Moto na moto aza na makambo na ye. Mambo ya 2020 to alamusa ngo lelo na 2021 pe na suka tokota 2022 boloba ke Diana akufi mpo na Gabriel. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur le bouton abonner et la cloche de notification. Bienvenue na Naomi Barcelone TV. Merci beaucoup na abonné na biso nyonso tout fidèle. Na ndenge boza wana pona kolandaka chaîne na bino Naomi Barcelone et ndenge bozo s'abonner massivement bo continuer toujours po ezosala vraiment bien. Merci na fidélité na bino na confiance oyo bopesa mwana na bino Lalou Maleba la bière Ah, asalelaka bino toujours boulot. Merci beaucoup na mon boss RK Muchanga Champions League. Et na bosana pe te na mama formidable akenda kenda pe aya. C'est-à-dire akendaka pe azongaka. Ba mosusu bakendaka bakimaka mais ye akendaka azongaka. Merci beaucoup. Et babi to toza na ba toza na page noire, page noire oyo tozolela ndeko na biso Diana Makila oyo totika biso. Et toza na moment matanga tokokanga mpe maboko te toza wana mpona kotiela bino baimage ya matanga kopesa bino bainformation ndenge nini makambo ezoleka leka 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 donc voilà e nazanga moko te na plateau naza na invité na nga boyebi ye déjà na ye nayebi ke toko tokopanza nteke fofo topanzaka nteke sans nteke esa pena mwa bien te babone fidèle papa Albert agence la grâce merci beaucoup papa Albert et bébé Chico Maneka Château Rouge Paul Mwamba papa social merci na ndenge bozalaka toujours na chaîne na bino Naomi Barcelone TV Montréal fongolanga napesa invité na nga bonjour nene bonjour bonjour Lalo santé boni Oh, santé eza bien nzambe osaka nde tosola nde tosola mes condoléances hein? ah merci merci botai mama e eh, soyez la bienvenue na kingakati hein? merci esalinga bien euh, na profite mpe napesa mbote na barcelone mama, formidable, mama formidable euh, donc euh, bambote na yo merci vraiment Voilà maman formidable nga pe na bakisi c'est-à-dire awa towana sona kingakati omoni kingakati tobombaka te kingakati tosololaka masolo etali théâtre c'est-à-dire baactualité oyo oyo eza ya bato ya tv nde tobetaka awa donc kombo moko so eza nango elekaka nango na tv te tobetaka na biso te eh, biso vraiment tofonctionnaka bongo epuis tolobaka kaka vérité mpo moto ako abomaka ne mpe bato bazalaka na ye te e, mais sinon bato ba bato baotala yo e, nene botai toza na matanga ya ndeko na biso Diana Makila oyo totika biso e, nayebi te lere ozwaki sango wana ya Diana esalaki yo na ndenge nini? Uh, merci Lalou merci na balandi nyonso oyo bolandaka uh, Naomi Barcelone Uh, bambote na bino tout nayebi ke lelo bomona nga awa boyamba nga bosepela na nga eh, mpo nga ndenge nao na gagner ba ame eh, donc ba respect na bino parce que tosalaka mosala wana mpo na bino nga aloba tosala osala mosala mpo na lalu te mpo ata lalu aboyi na ye nga bino botala nga bino bosepela na nga donc eh, bambote na bino nalela bino ya trop ntango nazwaki sango ya diana nazwaki ba 22 heures. Eh, nazali na salon bando okanga basuki ya lox ezwaka mwa temps ya koarrive mpe telefone ezali na charge te. Bakangi nga suki esili ba 22 heures, nakomi na ndako boye, non, naye nakiti kaka na coin nano, nayoki mwa lisolo mo ebetami. Bon, nabeti yango kaka kara mpo naota olinga mona na boîte. Ok, nga na na boîte, me nga na na retard. Eh, a nakomi na tie charge, na fongoli ka telefone moke boye, ah, asibel lisungi eyindi, bato kolela ba message. Nga biai match ya mabe, nafandi kaka kwa kizengi na kiti, ma miso etanga nga, bato baotuna nga nini, na expliquer bango. Donc nazwaka 22 heures, nayebenga, bayebisi nga te balongwe déjà Saint Joseph, baokita palais. Bon, Nzambe mpe na apamboli te na makambo ya carte wana na bavia bamoto. Natali mpe esu mopanzi wana, esu bamakala wana, bana makala batrésara bato do ya liboma. Nayebi te na mwasi nakofanda, bato mosusu tofanda bango, bango baa na bacar, bakoti. Bon, bakoboya mpo omemanga te, mais eza ke bakutanaki na bandeko mosusu déjà na morgue, tobetisa na mabaku te. Oyo aloba te nayaki na oyo fo namema oyo na otelengana, parce que esa mwa mpasi mpona kowutaka kobima na bare nde nabe te. Nalala na ntongo mpo nakota. Eh, nde nakotaki wana ntongo ti tozalaki Saint Joseph cinquantenaire, ka ndenge ezalaka, mais ezosala mpasi. Voilà, ezosala mpasi e bocomprendre déjà nani toosola na ye na plateau na biso ya Kingakati, Nene Botayi, oyo botalaki mpe mwa trop na bachaîne différente. E nayebi te, Nene, ozwaka mpe temps ya kofanda na Diana, kozala na Diana? Non, naseki mpo mamunai nalobi epesa mposa koseka, mpo ekoma lelo so moto akufi, nga azalaka camarade na ye, nga azalaka master na ye, topartageaka te. Fo oloba vérité, totika kokosa mambo, okosama, okosa conscience te. Nga azala jamais camarade ya Diana, sauf ke tobandaki kosoloma na ndenge ya bien. E, na nde mpe te ya bakole te, lisomo ezalaka mpo yana otumolaka mi ma réseau mona tuni na réseau nayebisi nga Airtel be Vodacom, eya kosa mpe tosola bongo. Ere nga azalaki pa président na nga Ladi Esobe, levier du riz, place oza na mpe yo bambote. Nana, Diana Makili azalaki master ya Nana Pita. Nana Pita azalaki moko, azalaki soldat ya Lisboy aa na Paris, napesi yo bambote. Ntango Diana azoya kozwaka Nana so répété sili babimi bake, parce que baba, eh, na, Diana de afi apesa makambo kala ntongo, eh, succès lelo te, star lelo te. Ntango azoya kozwa Nana, baobima nde na batemps wana, mwa mbote, mwa lisolo ezoleka moke moke. Mwa mpasi ngai na Diana tokosala connaissance, eh, so azoya azwa Nana Pita, ah, ndeni tondoswa mpe moke moke. Eye kosala na 2019, nakozwa stand na Fikine bu, namoni ye pa bamaster mo boye, ekiri mo efanda wana, baosola atala boye ma réseau yo mpo na stand wana, okota nazwa masanga na nko, akoti, bazwi kaka masanga. Nde ezalaka oza koyeba lisolo yango, eza vraiment teke parcours ndenge nayebaki ngai, ayebaki te te na sens wana. Voilà, babi fo ozala sembo mpe clair. Otikaka na kolia na Diana te, mais Diana kufi, oleki na TV non, mutu na nga totambola. Mais non, Nene aa na ye sans complexe, sans hypocrite, aoloba makambo oyo ye amoni. Lokola tosoulever mpe déjà point ya matanga yango, tokɔtaka mpe mbala moko. E Nene, biso nyonso osalelaka YouTube, nde bato baotala yo, bayebi ke Nene aza lisu, litoi, bras droit ya Gabriel Bolembo. Aza bongo ya na yo? Azala mwana na nga, eh, mais na age naza mokolo na nga. Donc bato mosusu baloba yango ya des fois abi ya Gabi azwa vraiment lisu na ye na litoi na ye oyo ezalaka soki mbela mo ebetami na YouTube ya Gabi, kuta yaka suku te. Donc Nene moto ayaka, c'est-à-dire biso nyonso tosalelaka YouTube, nungunungu na moto oyo epeli na YouTube concernant matanga ya Diana. E nayebi te soki boyambi yango ndenge nini na babelobi oyo ezolobama ke Gabriel moto aza cause ya liwa ya Diana mpona baimage oyo ye asalaka mpona makambo ya Gaitan. Nayebi te bokoloba nini na makambo wana. Yo atake lisu na litoi, boko éclaircir bato nini oyo baotala biso? Merci Lalo. Ya liboso na oloba nano, Nene Botai lisu likolo ya lisu na non seulement mpo na ya Gabi. Nasala émission mo, nalobi nasala constat, omona fi mo ye abandi TV kaka alobi na ndenge mabe te. Yaka par exemple atie kiti, ofinga vraiment, ozomona odémarre motu mo bafandaka na pala, azobetele maboko lokwa mati ya vita na mazembe, aye siko na mwa TV ando ofinge eloko wana, soni epianga kanda. Ah, tokotaka bulo yango so otali mpe bien mingi na mambo retourne, nazala masunaki comédie te, nakoma na mingi koto soki kotala sikoyo na monde wana nakoti nde ezalaka kaka kenda kolala to ebesika etangaka te. Lalu ntango na ye nakoti, nakuta boye, oh ok, moto bapapaka basasaka nde mwana nga moko sikoyo Gabriel, nde bakoma kotumba ye heure nyonso. Yango koma osala sikoyo ebima lokola naya kaka uniquement mpo na ye te. Eza ke ntango nabandi mosala na nga, nakoti na kati. Naekuta sikoyo ke mutu batumbaka basasaka ezaka ye. Lokola liso yaka likolo ya lisu, moto po apesa moto espace ate, moto po atikela moto temps te. Nabelaka estomac te, nabelaka mpe tension te, c'est-à-dire so oye liso ezaka po eya. Donc na sens ya bongo, babelo obe ezolobama na internet, mais eza mpasi lalo. Premièrement, ngai ezosalanga mpasi mpo kotala Diana Makili akufi na ndenge ya bien. Tosala semblant te, Diana star ya internet te, mais c'est Google alobi te. Diana star ya cassette, CD, biso tu toyebi. Donc lokola akufi, fallait tozela ata 3 jours, 4 jours, babelo ebanda. Ondire tofandaki, tozali kaka Diana, ondire tondo ozalaka akufa mpona babake motu so aza soins intensif, obika te. So akufi, ale mbala moko mambo ebandi. Et puis mambo yango sikoyo fallait banda ata na ba biso bachroniqueurs oyo babengaka biso nde tocréaka makambo, mais bandi na bacomédien. Ozo comprendre, lalu lalu, bacomédien ba mitema mabe, hein? Je te jure, bacomédien ba mitema mabe. Et puis motema bango eza siko mimi na bato baozwa te. Lipopo ya na film ya théâtre, babanta théâtre kala, touta ne pas présent ladi esobe. Nga na naoregretter na bato balobaki nena oloba mpo na internet te. Nga aloba kala ya ntongo wana, naloba kuna ta mese Google aya te. Ocomprendre, lipopo nayebi otala nga, nga banda mpa président na nga ladi esobe. Tozala ne kuna ko. Aza aza nsi onga nakuta na Lisboy, président présente nga lelo lobi, troisième jour na fai na kiti oyo otemisanga nde tika ezalaki mutu akala naboya nese otemisanga ndeni ya kiti kiti bakomi mutu te. Toye na rep otelema nga bisa na otema te, masane ya nsimi na ye ote. Tika fanda oyo afanda te, nga bi walokuta na otema te, natelema mpe te ti lelo. Donc nga na lipopo deya depuis kaka toyokana te. Donc déjà baja mo film oyo so otali, omoni kaka bien, mais motema ne eza na makujose, motema mabe. Donc fi alinga bato bazala bien te, alinga balobela mutu te. Omoni bana moko ya mikie baye lelo, bo excuse nga na terme, na kobota Naomi Barcelone te, na kobota Dozo te, na kobota Princesse te, na kobota Renate Ifoku te. Donc bafille oyo baye lelo bazwi makambo na miniti mpo bakuti oyo moto ya motema mabe, moto ya lipopo, moto akala. Ayebi bato mpe bayebi ke na oloba na lipopo. Ngai na oloba ne boye mpo so asalika erreur na oyele ya kombo ngai abukana te mpo eloko te. Ngai nayebi ye très bien, toyebani bien. Ngai nde tobanda barando kala rando, parce que donc namona déjà mabe na ye eza atika ye boye mpo amutu te kokotaka kotaka bato sese vini ya kokotaka bato sese banda kala yango mo ntilo azozwa te. Donc moto abimisi bamakambo kolobaka lobaka loba mpa bato seye eza lipopo, moto atrahi ya Gabi kolobaka bilobela. Talaka babeta biloko eke poto ti badiaspora bazongisi lobi na kar na ya Gabi, bazobe wi bazobenga ya Gabi, ya Gabi koloba te, ya Gabi boyeboye. Lalu tozala bato comprendre na bafamille na biso propre, tokopapana, tobomani lalu na suka nango tosola bo bafamille oyo tokutani libanda. Diana akufi, apema na kimia. Nazo bijo répéter mambo eleka te, mais lokola mambo ezoloba mama moke mpe ekota mama moko te, mama moko te osepela camarade oyo bazala na ye abima na mwana oyo ya memi. Nayebi mabe ya Gabi asalaka te ya koleka na émission, aloba aleka jusaka na émission alobi, parce que nde balobaka peut-être so omoni ndoki belela, peut-être akotika. Nayebi kende eloko wana mpe asalaka nde esalaka mpe ndeko mpe peut-être so mamango ezali bongo atika na ye. Te koencaisser comment laluna nayebi te. Na internet Gabriel afingamaka ya ntongo, Gabriel bafingaki ye, baotya na baminiature, baotya na bacapture ape moto attention ti bo akufaka te ndenge nini. Nayebi te ke Gabriel afingama koleka bata théâtre tout, nayebi te. Non, moto na moto aza na makambo na ye. Mambo ya 2020 to alamusango lelo na 2021 mpe na suka tokota 2022, bolobaka Diana akufi mpo na Gabriel eza na bato te, parce que eza kaka lipopo wana mutu, parce que lobi na morgue, lobi na morgue banda kotalela ye, azolandaka bato kolobaloba. Donc lobi nga asalaka mosala taka, alobi nasimba micro te, nasalaka émission te. Donc miso nango ezalaki kaka donc o naolandela bato tu nga kaka ye te, naolanda mutu tu. Lobi so asalaki erreur, lobi caméra elingi ezwa biso. Ah, mais je te jure, Gabriel Marie Musamu to bayaka na baloba butu mo elelo atie mutu na se mpo bokoma regretter Marie Musamu anda oyemba bien. Non, bolingaki ye te, bwa mitema mabe. Ndeko akufi, to wana pasi. Ndeko akufi, aza trop jeune, rien aza nanu. Epe ebele bando olela na bambanda Diana, baza barancune ya Diana, baza oyo Diana kota sa mabele basola te. Mais Diana na Gabriel basola, batutu bamona Gabriel asenga Diana bolimbisi na bureau ya la patron na Bellevue. Soki Gabriel nono afonctionne nano na hypocrisie te, bino tu boyebi. Eh, gabriel aviva na sambla te. Biso toa bongo, biso kutu mama TV te, tofonctionne bongo. So nakozala nao te, nakozala nao te, nasola nao te, namona te, tosola te. Alerte bato mwa 100 fois madifa nde omonaki badiaspora, bandeko so oyo bazali libanda mboka, bacomédien bazalaki libanda, batiete ba 100 francs nde omoni bakendaki bati. Soki famille ya Diana badea programme ya Gabriel, bangai babengane le même jour. Babengani na morgue, na morgue ya cinquantenaire boye babengani te. Babengani biso te, lokuta. Eh, babengani biso ndeni? Bekam Sila Bisalu mpo masena mpe bambote, merci na 100 $. Ye moto alongoli ye Gabriel, pamonaki otremble yango nde alongolaki, akotiaki na mutuka wana. Eza kaka baminiature, eh? Par rapport à monsieur Gugi, moto moto aluka azwa mwa 100 francs, ababenga na Gabriel Chanole. Bato ya théâtre toyoki yango babiki. Et puis ti baoloba, baloba na sese, moto ne boya te, baopekisa kaka loba mpo na ndenge ata normal. Moto vraiment comprendre mambu, ndeko alali na morgue, bawana to oloba ebele te. Moto na bolingo lalu oloba te. Ah, to perdre lema te na ndenge bien, naoloba bien. Diana aza star ya lelo te, ya mese Google te, ya kala, ozo comprendre? Alors mwa mawa moko boye fo ezala, mawa fo ezala. Ata bolingi bosala mo boye, feke botrata biso bakonifa to tolobaka bilobela to bandoloba, mais bino bobeta babilo mwa basesesesese. Et puis moto abeta biloko monaka mutu moko kaka mama Lipopo, aye abomi, aye abomi, azokeka koboma bato. Moto akala azozwa te. Nani mama Lipopo? Biso oyo otanga na so? Ozomona ebele bato baola te. Ngai na otanga kombo te, mpo nde nalobi boye, nayebi ke epesa ekanda. Alobaka garde bandi ponga koma osala lokola motu mo boye naye. Nano nateyi yo, ozonga motu so boyi na yo, nakoya na ngai bona obanga mama Lipopo. Mama Lipopo ayebi nga bien, toyebani très bien. Ah, toyebani très bien. Esangaka souci mpo ti otouche Gabriel. Et puis amoni nga na koti na monde, mpo a na monde ya lokwa okoti na monde mwa risque, bakopesa mpe munduki, obomi, koboma ya mafinga. C'est-à-dire naya boulot mpona kofinga te, mais nde namomi on dirait bato kaka nakuti, on dirait baosaka tu bachange identité na nga, ozo comprendre? Esa sikoyo kitoko te. Nga mosala na nga, nayaka nango na ndenge na sam ya valise te, nayaka nango kaka awa na etando ike oyo bato alingala bakanza baloba. C'est-à-dire so olobi nasenga na oyawa. Et puis avantage na nga eza no naza na comédie, et puis naa na ceinture ya bacomédie. Donc vino naa nango awa to na oye natieka awa badossier. Donc garde bande, eh, mali popo, garde bande mpona Gabriel, s'il te plaît. Na ndenge bien, toza bien po lobi moto osunga moto oyebi te na ocréer le problème te. Mais tika Gabriel kimia. Vino kokotaka bato sesese oyo bandango kala, ebino nde boyebi ta banda kala. Vi oyo ye akotaka na bandi bala lalunda beso wana, momino boye na poto asoesako bien. Mali popo keka koluka boma yo, olukaka nini na bavi ya bato? Olukaka nini? Moto atinda ozala zozo te, ozala lokolo kilo aza te. Yebisa moto lokwa Barcelone, mama formidable nde azala ne bongo. Po emoni bilongi mosusu, otala so otalika Barsa boye, oyebaka oyo aza ne constat, aluka nzembo boye akala yemba, asepelisa bato, ambrie bato, ocomprendre? Ntango otala princesse boye, abula joue sa mamu na ye. Otali Cardozo boye, otali Dozo boye, aoluka sa bagarde na okomani na osani. Otali Foku Renate, ntango moto okai Foku Renate ayeleka alobi awa ape jipa kafu makuta mali popo. Tala mpe mali popo na TV, mais lokwa motema na ezango oyo ofongwama, aye mosala na ye ana to akota bavie ya bato te. C'est ça, yango wana Nzambe otala place nini akopesa lipamboli. Nzambe ota motema no eza mabe vers bato, opambolo ndeni? Kombo wi oza nango, succès wi bo makambo oza nango, makambo nde ya te, mpo motema ya bien te, ozo comprendre? Ngai esalanga nao bien parce que famille ya ndeko na biso akufi, baza na bango na problème te. Nde bato baoloba babelobi oyo famille ya Diana baa na problème na Gabriel. Non, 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 famille ya bato baa na problème na Gabriel te. S'il te plaît, faut tolobaka vérité. Batiki ye na maboko ya Nzambe, babi oyo nyonso Gabriel asali, Nzambe kaka juge. Lokuta, balobi eloko te. Tolobi kaka ke na ngai na badiaspora baolanda biso, soki famille ya Diana bazali na kanda ya Gabriel, tomonaki ya Gabi émission ya liboso, ayaki moto alerte bato bayebaka Diana obela Gabriel. Non, asali bapele bato tu baye mwa 100 francs nde emoni groupe esalami. La patron na Bellevie acréé groupe moko lisungi papapapapa nde mambo esalami. Deuxième tu bake batiki mbongo, so basepelaki te, bange babengana Gabriel. Anga akende te, anga force te. Eza famille, famille eza famille. So famille babi toboyi yo, force te. Mais famille epesaki ye porte mpo bayebi place bato nyonso baza, baswanaka, babundaka ke ya mabe kutu. Oyo eloko te, oyo eza eloko te. Ebele baolela wana, ebele surtout maa Lipopo, oyo olela ebele. Mais onyokola Diana na Matadi. Eh, Diana banda apesaka Gabriel barapport nasala maa Lipopo nini, afingaka nga ere nyonso. Molela ebele, opesa bato paraso oyo na Diana boyi bapire ndo olinga ye. Bele baolela wana ti Diana akufi na sa mabele, basola pe te. So baye bazwa makambo na bango tu, bazongisa nsima, bazwa sikoyo ya Gabriel batya liboso. Mais ce que esali nga na bien, merci na badiaspora mpo bocomprendre, parce que lobi téléphone ezalaki sortire na Gabriel, bamotivation koloba te. Tocomprendre, bato bacomprendre. Bolinga boyinisa motu mo vers bato, mais bato bacomprendre sikoyo te. Bino nde boa mabe, boa mabe, bacomédie boa mitema mabe. Eloko baosalela eloko ntango Pululu akufaki, Pululu azalaka na mwa mamo boye na président na biso. Oyeba mamango ti comprendre sikoyo, Pululu aza mwa mamo boye na ve na biso. Eh, Charlie vit de loin esika oza na pio bambote ntango apula akufi bake epuis bato batimaka makambo ezala ezala bachroniqueuse te bacomédien bake batimoli oya Charlie ayebi liwa ya pululu yango monaka Charlie ayaka dei te yango sikoyo balingi bacreye yo kasi bato bacreya makambo baa mosika te yaka bacomédien ti siko mpo na nini bolukaka nini ezalaka nini na bavie ya bato ozo comprendre lalu Eh. En tout cas, tokenda vraiment bien na nene, tokenda vraiment bien. Et ah pena to oleka te biso ba question nde ba question. Merci beaucoup na Anderson super mec. Anderson super mec na kati ya Turquie ba muda light bato. Anderson yo yango wana et Salomo Panzu. Salomo Panzu mon petit depuis Istanbul, le manager le plus frais. Aolanda pe biso toza awa. Na nene to beta masolo et nene to to évoluer toujours toza wana toza na ba asbel oyo ba groupe oyo tosalasala ya ba whatsapp asbel lisungi bana nguya mais to comprendre te subitement ba audio ebimi ba voice ya koswana ya Karine ya Mado na ya Gabi Tomoni toyokaki ya kutu likambo baevantela yango motu te mpo biso nyonso toza na kati ya groupe toyoki kitakita koswana débat ya karikari na tomboki ya, ya, ya gabi ase respecte soki ase respecte te bakokende yango mpe mabe mpo ye alingaka mpe bétise te na nkombo na ye oza na kati ya groupe je crois koyokaki yango batindelaki yo nayebi te sikoyo yo kooloba nao nini bosangisi bato ya makujos bosangisi bandoki na kati ya association wana don okota na yango te mpo bokasa botie bato malamu bosudra voice mosusu ozoke libanda poto bato baosala baanalyse omoni nga laluti nasala ba droit de réponse oyo gabriel atindaka nga te eloko liboso nayesa bato bongo parce que so atinda nga mais nasala baanalyse no liboso na bachaine ya bato te nasala no na tumba tumba parce que tumba tumba etalamaka mpo monaka mwati mamu nyonso naosala lelo ayebi nango te etali ye mpe te mais toyano na vie normale moto moko to afanda mona moto moko aye atia swati ndeko ne mosapi boye atie mosapi boye te aolinga te aoyaka répondre batindeli nga voice wana lobi na butu epuis moto atindeli nga voice likolo na nga bakiseli nga na makambo ya ye Catherine mpo nga na obenge nde obenge te eh, nga so toza bia so tobebisa tobebisa nga akenda bongo Catherine nga na obenge bongo batindeli nga lobi audio ya Catherine ndenge manke ya Gabi bapesi nga sikoyo na piste vie na ye merci mpo na rappel selon na oloba ne toza bapire te toza bamasta te mais na mwa kosola mwa tokomai kosola agarde banzi agarde banzi ye asalaka baanalyse mais ya bato ya sérieux eh, mwa bato mwa batanga nga siko na eu lezwa ye boma ye donc nakoyama na kimia na ye mpe na mabe siko vine mpe naa nango awa alors ase respecter omoni manquement oyo ya manque ya gabi so so nabimisi awa mpo bato ba mosusu so nabimisi oyo bato mosusu bakozongela nga eza kutu eloko akozongela ya gabi te ntango bato balobaki alobaki te tonka ya gabi alobi nde omoni aye na manquement ya gabi ase respecte so moto ayebi to ndi ya gabi amankaki yo ndi ya gabi alobi ya gabi alobi na eloko te alobi nde omeka nde groupe ezalaka te bopesa baidee nde eloko yo Catherine obi na ya gabi ase respecte so mpo monaka ke eza bacoting moko ezobetama wana baclique okokompa mambo eleka wana mambo eleka na ya bongo obiso moto aoluka na problème ozokoleka mwa moke aya mais Catherine garde bande nabebaka motu ya mal ya mabe nga atalaka mpo ya motu te natalaka oza soki nani te mpo na obangaka nzambe na leta mpo leta nde fin cop fin mission yo asivi nga na asivi oa mwasi nga na mwasi so likolo nango nga na nanga célibataire ah yango nde makambo eh, nga awa nga natala nga mutu epuis likolo osu Gabriel asambwa déjà wana eloko omoi so alinga mpo nayoki babida babongisi asengi pardon so eza bongo bravo nga na créela bato baproblème te so reconnaître reconnaître et puis na vi nde toza boye lalu mpona manque grande sœur na yo ata na ndenge akidiba se mutu na ngai efonctionne te so napesa na ata mbote to bamasa te so grande sœur nasali mo esepesi nga te eza teke na obanga yo te te nayeka na so lalu sola na yaya kwa soli mabe omoni na biso boye mbala nsima so sere asembe beta na oyo j'espère ata okotele mais oyebaka sere abeti fo mais topesa na ata mbote mais omanke otala te so ntango yo otali te nga na otala te e nga na oya soto nga na oya na oya mabe nga na osala bavie na yo ta so bacomédien nde balingana te ta batindi nga vosi lobe bapesi nga na vie ne mbala moko je te jure na so mamba solo na na wana tshombo batalisi nga omeki so ameki eh, eh, bongo naza na équipe wana na groupe wana yo moni nga naza naza te nga na na asbel. Mais na groupe oyo la patronne na Belva créa wana oyo ba créaki ka mama Diano na bwana nga kokota. To la patronne na biona okota na se te. Lokola bato bayoki yo baye ebele yo ya bato oza problème te mais bosangisi ba makujos ebele ozala problème bando sutuka voice ya na poto bato basala yango analyse wana boya nango okota na bokota pona lokola biso to bato ba analyse ekoma lelo mo bato babiso babo biso tendance ne moto akota ondire moto azanga na boya na nga naka na asbel na garde ka silence na nga babengo ya bino ya famille bino afa bino boli bo gérer kam da gérer aza te bino nde bo gérer kam eh, ezalaka te eh, wana makambo te bakosi na bango bakosi eza bongo te eza kaka moto okolinga oloba likambo na ndenge mabe bazongisi oyo osiliki mene mamango ezaka batension te bakozelana na luso tozalaka vrai ata omina likambo beso nalobi nomona oka normal oyesinga te na bebe pona nde mabe te mpe tobongisi ozo comprendre donc na sens ya bongo nga naloba kaka ke na Catherine na ndenge bien Catherine merci mpo na lalu pas soulever po yango nayoki Remy Kovodo na tosani miso alobi ke bobongisi so bobongisi bravo nana problème no te mais soki osala no sentiment ya lipopo mpo moto oyo nyonso azobetaka ba tiktok wana eza lipopo moto ake kobebisaka bamoral alors ozali esprit garde bande po eh, lipopo nde aza na adamu ta kala ye bango elevine mpe esalelo te siko yo oza kobe papa wa age mwa vie eza so ntango na yelo na badossier eh? Catherine boma kosala sentiment te mpo osepelisa lipopo omeme ta motema mabe anga akufa ye moko te anga akufa na bato eh. Mama mabisa asanga bongo moto motema mabe alingaka akufa ye moko te fo akufaka na bato elongo ya lokola lipopo ya bongo alinga alinga sama clique mwa no betisa bebisa bato bamoral na nkombo ya Gabi so pas sans esprit obebi mutu so esprit ocomprendre te hein? Oh yo ndeni mamu olingo okotanga garde bands no c'est ça nde fonctionne esambola nga so nde nabelaka nanga tension te o nabelaka mpe estomac te yo jouera batie action coupe ojoue esili nga so nakoloba eh, omoni ero ti ti na ti ti na ti okopa siko toana niveau moko te yo leka nonga na mbongo na bakar nga sikoyo nakoloba nde okoka te eh, nga na lion bozalaka bameme bosangana na ata 2000 minoko eh. Donc garde bandi vraiment donc Catherine garde bandi na besoin obeba no te na bango te na obondelo te mais naza nde na besoin tokufa na lisumu ya moto mpo nga nayebi ka mambo osala osala na volonté na yo te lalu osanga omata tino biso babi amanke ya gabi amanke ya gabi na volonté na ye te moto ya diabo azali lipopo azobebisa bato ba moral asaka na morgue loba azali alese soki atali nga okoka te na morgue nayaki mpe lobi morgue na nayeka liso na minoko ya bato epuis matanga badena ti bakunda ngo nga monoko na ngai yaka likolo ya miso ya bato eh, na ozala bongo mpe ti na suka nakoma mama na monoko badiana yosi nokonoko omoni oyo wana na diana basola te eh. Donc lobi eyaki kaka lisu likolo ya lisu yango esali ke bo bobebana su pari bobundaki bosimbani na nzoto na palmiche bolisuni na palmiche oyo bwaka mpe bien na palmiche omoni ntima mosusu toloba to bato mosusu bakokanisa oyo bato baoloba na bainternet te omoni internet ebebisaka motu te so olingi obebela yo moso olingi obongela yo so olobaka to olobaka te oh, toyamba te bien na internet baosapa analyse ya pete baza Asa serie atie pe français na ye atie kimia c'est-à-dire nature ne yango wana eza te kapamboka atiamuka ye na internet aloba kimia te te ndenge ne yango wana donc nga bato bakola na nga bayebi so bake na lokola ma A54 na couloir ntango nga na mwana molokai mille esprit eh. nga afana bafasa farata babayi lokanto donc nga nano omona ndenge abia na ndenge mabe te nga alia na bashege po ya de shege de shege shege olala na balabala azolala na se baza mais shege alala na palin mavana ma mise baza donc nano moto mille esprit nga moto koleka na esprit te eloko eloko quelqu'un wana asalaki na otanga kombo te bongo azala bongo yo moto otangi kombo ne de eloko asala elobi alakisi yanga ke omoni moto so azoluko na likambo azoka na likambo ya moke okozo comprendre eh, ye mpe alobaki na diana batambola ngai sikoyo nalinga lokuta te mpo namona te eh, nayesaki ti kokosa bato toyaka biso tu tolela diana a comédien nde tolobaka ke star a star masa star oh yo ndeni bato batuni eloko te kaka yo moko ngai nayelela ma diana camarade na totambola te bato tu bayebi ange maisha camarade ya diana bato tu bayebi mamisa master diana so nabosani te ozo comprendre nayebi ke kikamade ya bamisusu batambola merci miel fifi ya bamieli napesi bambote nabosani na aussi nde baopoto subuzoba nabosani toya wana ozo comprendre Sikoyo na ba temps wana nga naza na Lisbonne namonaka ndenge eh, namonaka ndenge Diana azoya kozwa Nana Pita bazobima yo oyebisa ngai lobi na morgue na misa bato ngai nazalaka kambane na ye lelo ya solo batuni yo te donc c'est à dire que bato baolela wana yo poko moboya bango eh, tanga ye na balokuta na ye se longba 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 oyo lokuta longba eh, eloko esika apamukaki yango nga mpe tanga apamuki na ye liye likolo eh, te nalingai na ye ama na ndenge ya nzoto mais bato nde badose nga po amisama balangage mo bosanti ke moto alukako mais agarde bande nga na na via mututu na maboko. Balinganaka te, omoni bato nakuti na internet oyo bana bolingo te. Omoni avantage ndenge eza mpo vie ya mutu moko moko na nango. So nga na ye boulot te mpona otele ba vie ya bato te, mais c'est-à-dire soki osali ba aventure, osali nga ba sentiment na ye, ozo comprendre eh. Botayi, mais pourquoi kaka bacomédien baza ebele, mais ya Gabi kaka mutu abimaka toujours na mafinga? Ya Gabi kaka mutu akwelaka sifo, toloba bere makambo ekoza ebimi nango nde suka nango kombo ya Gabi kaka mutu ya kokwea. Nayebi te, est ce que bino mpe ti bofandaka, bozwaka mpe terre kosola na ya Gabi? Tosola nini? So bibi so tant tofanda, tosola na Gabi, seke faut tuna famille ya Fally Ipupa so basola na Fally. Mais Gabriel aya aigle alese bino na mama la duchesse. Bato internet, mama Diana mpe yango, bato faut balia te quand même, faut babetele quand même maboko. Nge esanga eloko te. Nga kutu kanda na nga mimi eza ndenge apa lipopo mpo azokota basese, mais so ezali na kutu omesonaka kaka makambo na bachroniqueuse na ndenge mabe te. Na ngai namona yango normal, eh. Eh, ezalaka bongo ti mambo ekenda ya internet ti tobule wana. Lalu ntango nazwa lalu na bete na miniature boye, bato bakota 100 fois ekota, mais Google amona 1 dollar. Sikoyo mambo sikoyo nde makambo, eh, po lipopo esele mpo na bimisalaka ye voice, mais elekaka boye inaperçu, bato bayoka na bango yango te. Mais so eleka Gabi, ah, makambo ya Gabi eza te, esala mpe eloko te. Ye kutu azalaka na kanda mingi nde ya lipopo, mpo mwa bavoi bato ya poto babenge, bayebisi ke mutu mpo abimisima makambo oyo esala boye eza lipopo, ozo comprendre? Mais kolobaka famille ya Diana balobi bobo, Gabi esala yango eloko ta na ye normal. Eh, moto nyonso aliaka, ekufeli te. Soki oza nde mayele akosala analyse, ngai nayesaka bato, loba na yo abomi Diana, loba no mpo afingaki Diana, mais so obosani kaka okoti vie privée na ye, eh, wana nde na oya kobukana te na oya. Voilà, wana mpena so okoti vie privée Diana na Nene aza wana akoya. Et en tout cas to garder toujours babandeka babi Jiveshin to le père de jumeau na kati ya Paris oyo olanda biso, bayebi ozalazala branché wana. Babi Charmat Chimbundulu, Charmat Chimbundulu, mwasi mo na Luxembourg, babi tozelaka ndenge olobaki, tozela mpo makambo vraiment eza bien. Parce que Nene, en tant que ndeko mwasi artiste aussi, bamakambo nde ezokoma obima melongo na Gabriel komiso na Fifi Miel o Fifi Miel so abomisi Gabi, tomona Midala Taylor, Midala Taylor bien page mo basali analyse moko ya bongo ke Fifi Miel moto abomisi Diana. Yo en tant que mwasi oyebi mpe omona mpe mwa mokie, okoloba nini na makambo oyo vraiment? Batika Fifi Miel afanda. Bazala bamasa, batambola so mabe ya mwa makambo ya bakabwana deja kala. Diana atika na Kini, Fifi Miel aya na Turquie. Yo oyebi Barsa auti okutana na ye, osala vie na ye na mamu na ye, donc eza na rapport te ya Fifi Miel. Nayebi soki bato basala motema mabe, eza moto azozwa te. Fifi Miel ozwa, azwa moto azwa te, faut atia baimmeuble te quand même, eh, mais so moto moko bafandi ka batili oyo bata mwa sa seke, ah, ti moto atiela moto 100 seke ozwa na ye na salon nde Nzambe aopambola ye. Donc batika kocréer babiloko bazonga bacréele bato. Fifi Miel aza na rapport ya ocréele Diana mabe te. Eyela ye, yokanisi ata moto asola na motu te. Lelo so moto azwi problème, lobo oza ndoki ya lalu, mais so oza na motema bonzambe nde biso tutu wana yango oyokaka mpasi. So akwa bon, Fifi Miel akozala na intérêt ya kosala problème moko boye mpona Diana? Ndeko abelaki, eza malade, akufi ya motu, eza toyoka na mpasi. Tobungisi être cher, mwasi kitoko, talent, boulot ekei mpe na ntango fale pa kende ya motu yango wana. Tolele sérieux, nakolata nanga nde natie nanga barouge boye, moto akasoni bakufeli ye, moto aloba te. Amso naa na susi koyoka moto abeti ba noir noir, po noir ekoma trompe bato moko, basigne ya noir nde signe ya mawa échangea. Moto atie banoir me na motema otya o oh, alleluya, mais asali bien lokwa ake te. Batika fina ya kimia. Diana makili abeli, Nzambe asali mokano na ye. Eloko eleki Nzambe ya te. So tomosamba mosusu seke eya loka totemela Nzambe, alors Nzambe mpe osilika contre biso, eh, po eloko eleki Nzambe oyo bako bandoki balie lalu. So Nzambe alobi non, non, so Nzambe alobi oui, oui. Lokola azalaki na soins intensifs, soki Nzambe alobaki Diana akobima, akobima, quel que soit tout. Mais lokola Nzambe asali, akweyisi loi na ye, aza incomparable, échangeable, rabbi ne change pas. Alors so tosala nyonso seke tochange ye, ezala lalu, ezala Gabriel ayaki aloba, ezala so Nzambe abaki akobima, akobima. Alors toti kocontredire Nzambe, toyoka pasi, toyoka mawa, tobungisi mutu moko, po liwa eza liwa. Moto ake, ake epele oyo esanga na mpasi. Moto akufi, ole tozala ata 4 jours, 5 jours, babele obi ebima mbala do nde bato bazalaka nde mati, bato batelemaka, bazala ntango akufa ba ya Gabi pa non, bolingo eza te. Voilà, bolingo eza te, toluka bolingo. Nene, toki na biso na shit. Je crois que dernière question kaka. Ah, tout le temps kaka ya Gabi. Totala émission moko toleka. Ya Gabi abi nayebi te. Bon, biso awa tobombaka te, eh. Biso awa vraiment tobombaka te, mpo ezaki ngakati. Tolinga so toyoki likambo ya moto, tolinga biso te tokeloba ayer. Tolinga tobengi mpena moto fain te. Awa nde nene aza boye, aza molobeli. Bon, yabi molobeli te, me ngai na otia na bon mpona omona ya Gabi na kati na ye. Logique bongo naza wana, moto nalinga napesa moto nzela, simba ye, simba te. Ya Gabi asalaki émission moko, ayebi bato mosusu bauta bamboka, esokaki, il paraît mpe Marie Jeanne, Marie Jeanne totoyoka ngo awa mwa baguerre froide moko boye. Nene Botai, toza bato, nayebi te mpo ya nini ya Gabi ayaki na kanda ukoma bawelelaki nini. Sikomo eloko na oloba ti ome biso bato toloba trop, boyaka ozongelaka biso mpo biso ya biso nde eyokanaka. Mais bino bato boyaka na se ya bino eyokanaka te. Ntango yo niati ntongo na oya, botalaka yanga azalaka liboma te, ayaka mpe na internet mpo acréele motu problème te. C'est-à-dire so alobi seke eza na likambo ebimi. Nga atalaka émission, namoni ndeko alobi likambo na émission ya Remi Kovodor. Après kaka lipopo ndosala baclique na koboma bato na biso. Oh, lipopo aza nani? Lipopo kombo ezoyebana te. Osuka mutakala na monde ya TV, kombo mpe eza ebele, me makambo nde ya te. Nga na koloba na Marie Jeanne Bolole boye, omoi ntango ekomi na pa na ye, natangi kombo epo omona ke mage nayebiki mongo te, naluka na force eza na yano wana. Eza nini balobeli omo boye mabele loba wana, bokili ya lokondo, eva pekato quoi. Moi ntango nakomi place wana, esenga no plaisir ya koloba na Marie Jeanne ke so guerre eye bao boke boye, biso tokota. Marie Jeanne, oyebi ti masolo ano ebele, so eza mwa manungunungu yo na mutu na yo ndeti nga mpo na Marie Jeanne okota te, otanda ndenge bien nakaboli te, nakota te, parce que eza kooloba na ye. Mais bato oyo bazalaki wana mpo batindika zonga yo wana, famille na wana, ndeko na yo, place nyonso bato bafanda mabe ezangi te. Komema no ekulusu eza yo te. Omoi lipopo dossier wana eza moto ya banda bavi na ye a olati yo te. Ye mamu na etaka yo oyo okuti ye ti Marie Jeanne Bololo oyaki okuti lipopo, ye bakutake kaka bo mpe balekake baza. Alors bima na yo Marie Jeanne Bolole, nga mamu na bino nakota te na ndenge mpe abia mambu mpe eza nango te. Eza kaka yo mpo olobaki ya Gabi mpe ntango alobaki atia ye mpe koma Marie Jeanne te, mais eza kaka ke selon bato nde baolinga babalusa yango. Ya Gabi akoloba mabe mpo na Marie Jeanne te, wana famille na biso. Oke bokila bokila lokondo eva peka to so guerre eye biso ma topasola yango libongo libongo. Donc nakofanda awa, nga nakofanda te mpo nalobela Marie Jeanne te, impossible, nosala yango te. Ata tosalela coutume te, me na ndenge mpa bokoko mpe keba mpe bakobalukelo. Donc nalingako mingi bambote no place oza Marie Jeanne Bolole. Donc koyokaka ebele te, so mabe ezali luki ndeko te. Nalobaki likambo na ndenge boye te, mais yo omoni na ndenge mabe, totya na se. Mais msu Marie Jeanne azali na idée wana, mais lokola bato ya makujos, bato ya motema mabe baza wana, baoza wana kaka mpo batya te faux. Faux. Voilà, faux. Merci beaucoup na bandeko tout bozalaki wana ya kotala biso ambiance oyo totie na Nene Botai, invité na biso na Kingakati ya lelo. En tout cas aza clair na bapropos na ye, afingi motu te, azoloba oyo amoni, parce que biso na Kingakati ya tofingaka te, tofingaka na biso, n'est-ce pas Merlin Niwa? Merlin Niwa mikolo oyo ye ese aza ye mikolo oyo Merlin Niwa bras droit na cameraman na ye. Donc yango wana makambo. Donc Die Ndombe, masa na nga Die Ndombe mundele, merci na assistance na yo Die mundele. E Nene, tosisi na biso na yo mot de la fin, mot de la fin. Naopesa yo mot de la fin et puis opesa biso mpe nayebi te baprogramme ya Diana soki basali ndenge nini rapidement, et puis badédicace no. Programme ya badiana makila, ndenge nayokaki nde bafanda jeudi, po bakendaki kosenga mpa major. Biso tu toyebi major aza quand même bato oyo moto oyo asunga bango ya makasi, na ntango baCD bacassette, ndenge nde baosolama bango. Major mpa boyeta ndimi déjà matanga eya awa na Bosobolo Birmanie, eza wana nde bazwaki matanga mama makila. Mais Diana quand même aza na famille, famille balobi ke bafanda bongo basolola jeudi m so bavendredi mpe tout va bien. Tokozazala na biso wana par rapport à matanga ti nde tokunda ndeko na biso. Avant nabwaka no bato mot de la fin na ngai eza kaka ke ata tolataka bilamba ndenge moko. Ata toliaka, ata tosekaka, topesanga mobali moko asalela nga code ya 1000 dollars. So toucher Gabriel na oya. Donc garde bande. Oyo toyebi nasala ne bien. Je te jure. Lalu naza ma serré place. Garde bande. Na ye boulot mpona créer mutu problème te. Na ye boulot mpona luka nanga mutu na makambo te. Mutu mutu osamusa. Et puis bato balinga nga na ne bote balinga bango na mafinga te. Moi mission mona salaki apa prince na bika na oyela bato babenga nga na lala te, biso tolingi na mafinga te. Taka sela biso la penga 100 dollars mpona finga te. Donc ça dit comprend que bato baolinga nga. Alors mais loketa ka boulot yango ya risque. Yango nde na olinga na nga te. Donc ça dit Gabriel amutu amosantu te. Na bibi te ke Gabriel amalamuka te pa na mabe asala bato. So oza leki Gabriel asala mwa mabe. Numéro na eza ya koluka te, benga ye. Aya Gabriel okosala na CP nango te. Bino pene boyebeli Gabriel ana facilité osenga moto bolimbisi. Ye kota na buka na te. Ozo comprendre? Mais akosala sentiment po sepesa bato esa bato enga pe na fandele ya Gabi. Ah, nga naza na nga wana nalobi bien na nga na tension te. Nabelaka pe estomac te. Eh makasi na moi bon eken na nga sonme oyelo je mo mana choka beneken. Eh donc yo nde moto ozala na problème sérieux po yo ya mosu internet bayebi yo te. Yo kotiela moto kiti okoka te, mais nga kofanda boye ata face au caméra sa yo lalu na odemaro kitoko. Na tioloka ba dossier no wana nde yoka kolingaki. Mais po tokoma niveau na te, c'est-à-dire moto na moto agarde bande na ye. Mokili ekomi mabe. Tondima ete lelo tolela Diana, hein. Biso tolela Diana. Omoni mambo yango, donc mokili ekomi mabe. Tosalaka effort ya koyeba, tozala basantu te, mais tobongisa kaka. Po awulu wala, lobi toyebi te. Siko lelo bato ebele baobosa, moto to alingi azalaka danger, moto to alingi atouche kaka moto bakotouche te. Moto to alingi asigne motu. So nga nde na fai Gabriel aloba ne so eloko te. Ondie nayelaki boulot ya bato tu, mondie bomomema nga na ligne mo bochange nga identité eza mpo na ye. Na obukana te na zao. Soko ye kaka lisu likolo ya lisu na ye. Eh. Donc bambote na ngai Roli Matuta, balobi Roli Matuta charge à Londres. Eh, Loli Matuta charge à Londres. Bambote na yo esika ozali. Napesi mbote na Marina Bolo charge à Paris. Eh, pourquoi ça aussi Zola Kilutu balobi ntango state ezalaka azalaka mpona dispatcher bato 200 dollars c'est quoi. Napesi bambote esika ozali. Eh, babi Hidalgo Hidalgo Watalo yaya na Irène Watalo na kati ya Paris wana bambote na yo. Napesi bambote na nga na identité ya Bundes Irène Masiandoki balobi ebeteli nde ezoboma bango baza bana eh, ba bébé Irène Masiandoki eh, balobi wana pesa Nene Botai ba conseil toujours. Bambote na bato tu bolinga Nene Botai eh, bambote na bino yango wana. Nalela bino ya trop, bapele na bino, baconseil na bino esalaka nga bien. Kote nalobi mabe, kote nalobi bien, nga baconseil nga alinga mi conseil ya lalu eh, po parce que mutu sa conseil ofonctionne te na vie. Onga nayokaka bato te te wa mutu te, faut koyoka bato parce que eloko eleki tika eza te. Eh, nga alinga vraiment mi conseil. Numéro na nga eza 099 83 66 277 099 83 66 277. So bengi Nene Bote, tosola kitoko na nga na bureau te, tozaka wana tosola. Merci na yo Lalu, eh, mama formidable. Eh, nabi namoni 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 yo yo sola déjà pepele. Eh, napesi mbote na papa na biso RK Muchanga. Eh, nayeba déjà kala juka tokufelaka, namonaka Barça ya na enveloppe akafu jour ade eh boke nga na muta liswa Barça ya na enveloppe eh batindi omona bato kozwa so neti mutu boyo ya mutu mutamba okela etali ye te osamba na ye eh takozwa ya bien. Merci beaucoup Nene na ndenge ondimi kodisposer temps na yo tosolola nao na Kingakati. Nayebi ke eza mbala liboso me mbala suka te. À chaque fois so oza na problème, obengi Kingakati, koya nango tosolola na yo. Merci beaucoup na bato tu bozalaki wana branché kolanda biso ambiance totie na Nene Botai awa na plateau. Tofingi mutu te mpo tofingaka te. Merci na papa Albert, agence La Grâce. Papa Albert, merci na tout. Et nabosana te bébé Chico Maneke ya Château Rouge, bébé Chico Maneke ya Château Mbote po bamenasanga journal pa Prince Lwambo. Bébé Chico aleki ah tosala mpe nini, bulo nyonso yango, cope nyonso yango, bébé Chico Maneke. Eh, nga mpe nazolela kaka. Voilà, wana ku sans faute ozwa ngo wana otikela yo Paul Mwamba, papa social ya yo yango wana. Esther Queen Air, Esther Queen Air, babi mwasi ayebi secret basi so asimbi mutu na yo atwaki na mobala vilain, mobala akóma ne kaka bien mbala moko. So asimbi mutu na yo mobala moto ya mbongo. Merci beaucoup Esther Queen Air. Yannick Makiadi, multimillionnaire njilwa, Clave Maleba, babi Dorcas Ngemi depuis les États-Unis. Na obosana pe te na mama Fadi Lumwamu na États-Unis. Tozozela, tozozela bato tu bolingaka biso, bambote na bino yango wana. Bana États-Unis partout, na Londres partout, na Europe, tolela bino. Charma Chibundulu yao mpe yango wana. Rosi Kiambi, Coraline Kiambi na kati ya Paris yao yango wana. Staff te, kobosana staff te. A toza na lokolama entre lokolama Gambela, direction ya Gambela, toa mashema mafula ngenge. Eh, mama moko bien, moto moko bien, asolaka kitoko. Donc eh, c'est-à-dire mère mazwa age na ye atia pa eh, atia biso wana ndeti baninga. Donc eh, mama mo asola kitoko. Donc fulangi bomeka staff oya nango so mpe ndeni te, me yaka makambo ya kafu pose ma ama tozalaka lese so toye na biso awa tosololi biaka malili eza mama nyonso ezali eh, sauf paka nakuti ye te place oza na mpe bambote fula ngenge ya bamare. Donc eh, bambote no yango wana napesi susu mbote na ngai na sila bisalu eh, balobi pomba sen bekam eh, bambote no yango wana la patron na Bellevue États-Unis aussi, bambote no yango wana. Donc eh, baconseil kande ezoleka na oyoka na ngai bolanda nde naoloba pete na oyoka eh. Merci beaucoup, bon séjour aux États-Unis. La patronne à Bellevue Kandi Bella, la patronne nayebi ke l'heure oya toyebaka nde tokosala mpo oleka mpe na Kingakati. La patronne oza invité na ngai na Kingakati, faut tosolola, faut tosolola. Merci beaucoup na Cynthia Kapashi ya yo mpe yango wana, Cynthia Major. Oh, Cynthia oh, général major to général, général ne eh, te na tia te nakuta bongo nga nga na changeaka makambo te. So babengi lalo intel so naye kocontredire seke nango motema mabe. Eh, babi Cynthia Kapashi général, Cynthia Kapashi général posé makambo. Eh, Cynthia yo makambo eh, fia bonga Cynthia Kapashi général atosola makambo soko. Nakanisi ya boyokana bon, nayebi te bon. Te, toyokana te mpo toza mpe binemi te, mais sauf kaka nde toza bamaster te eh, na banzela na nga na ban te ye kutu tosola mpe te toye bon. Nga nayebi ye mc nayebi nga te, nga aloba na nga vérité, nga aza toye TV lelo bando bonga te. Oh, bonga tala mo nasala boulot mpo na bino te, nga nasala boulot mpo na badiaspora. Sada tobenga na plateau na yo te, omoi ntango tobenga na plateau no te, nga na osambusa te mpo osepela na nga, nga na osambusa mpo badiaspora babetelaka maboko mpo na nga na bino nakuta sa bango botala biso te. Donc c'est-à-dire natala sitaka page avant na ya na mondo oyo, faut respecter motu ko général. Et puis fi moko asola bi ya kilo ya poids boye ana moto amafinga te, moto akimia amérite respect na ye. Merci beaucoup, ça n'est fini. Ngala bino tomonani na nouveau numéro et puis semaine prochaine. Merci beaucoup. Barcelone TV, vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur.